Ô esprit tout seul puissant, maître du temps de vengeance, les lions du Congo tout puissant. Ezali kaka motuna oyo ngai natuni na bana na nzambe. Mutu na mutu aluka réponse ya kopesa na susi kaka ya kokangola mboka na biso Kongo. Eza teke soki mwana ke epai ya tata na ye atuna mituna ya paso elati ye tata azwa manduki ya boma ye te. Oh la vie pasi ye mawa oh la vie pasi ye mawa. Oh Congo pasi ye mawa oh Congo pasi ye mawa. Oh liwa pasi ye mawa oh liwa pasi ye mawa. Ona nini yango Est-ce que notre souffrance vient des dieux ou des hommes? Je pense des hommes. C'est à cause de notre père et de notre ignorance. Nzambe apesa mutu makoki pe ba capacité nyonso ya kobimisa bato na boumu, me bato bazo comprendre yango te. Yango ezosala pasi. Oh voilà, ba maman ba telemi. Oh nziam tat, kalkan jenziam. Tosali nini pasi ye mawa toyibi nini pasi ye mawa. Tolala wapi pasi ye mawa tokende wapi pasi ye mawa. Oh pona nini la vie pasi ye mawa pona nini Congo pasi ye mawa pona nini liwa pasi ye mawa pona nini la vie pasi ye mawa pona nini Congo pasi ye mawa pona nini liwa pasi ye mawa. Loi esili, grâce esili, et comme étant il y a vengeance. Oh vengeance, salam sala na yo. Oh kende église pasi ye mawa na politique pasi ye mawa na Kinshasa pasi ye mawa poubelle tondi pasi ye mawa. Oh il ne faut plus faire alliance et avoir pitié de n'importe qui. Oh oh liwa pasi mawa oh liwa pasi mawa. Papa kei pasi mawa mama kei pasi mawa. Oh papa kei pasi mawa mama kei pasi mawa. Pona nini yango mai na miso bana na nzambe ekomaka poison na kan ya bangula bana ya vengeance. Système ya légitime défense. Voilà. Ezali moment ya koswana te ya koluka ba raison. Oh biso ba chrétien biso église noire biso ba musulman. Ah ezana moment ya kobondela Congo dénominateur commun. Oh
Merci. Gloire. Oh Esprit, tout c'est puissant. Okendero pampasi mawa. Ozonga en Afrique pampasi mawa. Amerika pampasi mawa. Nazi pampasi mawa. Wapi makasi ya banganga ya ba chef coutumier. Bakumisaka biso nde ba chef de terre mawa. Armée à vengeance, éliminer Bango. Tout puissant y est pour la Congo, tout puissant. Passi, oh, ils ont changé. Passi, Kende Nakan, Java mercenaire. Kangola mboka mpasi mawa. Oezatan, Kangola bana ya vengeance. David liboso na Goliath bala pasi mawa. Akenda iteka kana maloba. Oboyiko bala pasi mawa. Mais akenda kina maloba pena libanga. Goliath akoyaki. Bana na Nzambe. Mama baleli pasi. Ba changer ndenga kokunda bitumba na bango. Papa baleli pasi mawa. Pandimi baleli pasi mawa. Ona nini yango? Amen. Tola pamola biso. Nakanisi motuya na prière ezalaka soki oyo alobaki soki mibale to misato basanga na komo na nga naza kati na bino ye soki aza deja kati na biso esili toza lisusu na eloko kosala te. Amen. Amen. Tobondeli. Topesi yo merci. Yo Nzambe monene mokeli biso bikelamu. Yo motuya biso bato pamba. Yo zanango biso tozangaka. Yo molongi biso bato na faiblesse. Yo source ya ba solution biso bato na ba problème. Yo sukaka te biso tosukaka. Ozangaka te biso tozangaka. Oeshuwaka te biso bato toeshuwaka. Okosaka te biso tokosaka. Toyepa na yo po tokoka te. Yo okokisa biso. Toyepa na yo po olongisa biso. Toyepa na yo po olobela biso. Toyepa na yo po okomisa biso oyo yo ozali. Toyepa na yo obundela biso bitumba pe opesa biso victoire. Oza nyonso ya bomoi mpona biso. Topamboli yo mokonzi na bakonzi. Totomboli yo Nzambe ya solo. Présence na yo kati na biso nde ezongisaka biso espoir na motema. Okumbama opambolama na kati na réunion oyo ya molimo biso tozali nango. Yo moko tambwisa biso na nguya na yo pe na makoki na yo. Na nguya ya liloba pe ya kombo na Yesu tobondeli pe tolobi amen. Amen. Tobete encore. Amen. Merci. Bazalaki mibale te. Tangu lola est décidé Yesu aya kobikisa biso. Soki Yesu avandaki abandi kozela banjelu to bato mosusu obaya ko accomplir mission na ye na ekolusu na banzi mbeleti lelo tozela kaka Yesu ayaka te.
mais tango ba confier ye mission andimaki ye moko atelema akita akokisa mission wana. Amen. Amen. Bazalaki mibale te tango bakuta na ye na esobe ya azotala bameme bapesi etinda libota na nga aza na souffrance wana Exode 3 kende liboso ya Farao yebisa ye ke Nzambe Abraham atindi yo bimisela nga libota wana na bowumbu. Est-ce que bazalaki misatu ye moko? Amen. Amen. Nalingai mpe kotalisa yo ke soki odeside na motema na yo elongo na Nzambe osala likambo wana ekosala. Amen. Soki odeside na motema na yo ke na nzela ba priere na ngai libota na ngai ezozwa forme mosusu, libota no ekozwa forme mosusu. Je te supplie kobomba na kate sima ya priere ya bato mosusu. Metalisa ke ata ngai moko tala ngai moko elongo na Nzambe tokomi ebele. Amen. Parce que qui est ce Moïse là koya liboso Pharaon, Pharaon na barme, Pharaon na banganga, aye andimi akende liboso ya Pharaon. Po ayoki voix moko boy. Soki oza na confiance ya Nzambe to kokende te, okobanda ko réfléchir. Ah! Yena basoda mura. Ah! Ye na banganga ya ndenge wana ngai nakende o Nzambe atindi ngai soki otebo moto koloba me ngai awa bazokekanga ngai me soki oyebi monene ya oyo akela likolo na se eza na ndoki yo kobanga te, eza na nganga yo kobanga te, eza na problème yo kobanga te. C'est sa force ya bato na Nzambe. Bandeko, si Dieu n'était pas le plus fort, mais le tosala kata une semaine était nanzela ya makambo, nanzela losambo oyo. Mais le yope osate. Mais il y a solo celui qui est en nous est plus fort, plus grand par rapport à celui qui est dans nous. Christ a ye moko a influencé mokili na nguya ya Nzambe. Lelo botala bato nyonso sima na ye. Yesu, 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 Yesu. Bazalaki combien? Ye moko a gagné moto liboso, a gagné ya mibale, a gagné ya misa, a sali na sentir na ye. Si ma message e bandi koki. Amen. Amen. Christ a été que dans l'église nanga moko, l'église à la wana, lokola l'église à centenaire Notre-Dame, bandi mibaya ka kokota wana. Te azali na vision mosusu, vision ya basakoli. Basakoli penda bayaka te pona kosala ba église locale. Na vrai sens. Basakoli bazali koya pona kotonga église corps nzoto. Esika moko te bipai na bipai. Parce que message na bango ekenda kamosika yango nde etongaka ba école ya molimo pe ya science. Soki Christ alobaka ke bino botikali ya wana lola ngai nake ekuta na kuna na Herod asi abangaki Herod est-ce qu'alingi alonga soki Christ abangaki liwa parce que film ya kotia ini kulus azalaki deja nango asi atalaki yango avant ya. Amen. Amen. Soki abangaki ke anga yawa sete ya monene bongo na loboko ekosala ndenge nini? Est-ce que lelombele bato bozo benga na milima be na kombo na ye? Siko tango ba pasteur na bino batie molimo ko banga liboso bino boko bika ndenge. Tango batie molimo ya corruption liboso, égoïsme liboso, lokuta liboso bino boko zala sauver ndenge nini? Pobo bika il faut bo risquer. Loba amen. Amen. Pobo bika obik salibota na yo bomoi na yo il faut risquer. Amen. Nakosa yote. Pobo kangola manabo umbu ya milimo mabe moko o koko un tel occultiste moko alibota na bina tikala kokana faut bo risquer. Boko risquer na kobondela na ko gêner na ko lukelongi ya Nzambe na ko luka basali ya Nzambe po bokangola soki te biloko wana
ezalaka ba sergent moko ba kraka moko eko sala bambula na bambula. Nakopesa bino exemple. Ba koko na biso, ba belge ba bandi ko bundisa bango banda neni. Banda soki ba 1800. Banda kala. Bazo nyoko la bango. Ti lelo kraka o bakanga ba koko na biso, ti lelo descendant zo sala ni azo nyoko. Pourquoi nous continuons à connaître na maboko ya ba belge, ya ba français, na ya ba faux politiciens na biso? Parce que nous ne voulons pas risquer pour notre vie. Parce que toche ko banga liboso na biso. Ah ngai na kokufa. Ngai ba kokanga ngai. Soki o bangi liwa cha yango lelo, okotika l'esclave ya moto alinga bomai. Mais soki o signé liwa moto wana ko banga. Amen. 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 Botala banyama nyonso oyo azalaka soki léopard azolanda ye. Nyama wana pa telemi ya signé léopard. Nyama wana léopard akangaka ye. Léopard akoluka nyama oyo. Dès que léopard akusani nyama mbangu. Ata léopard azamosika ye moko mbangu azokima sans contrôle. Léopard akoloba zoba ye wana fona landa ye. Amen, amen. Amen. Longola molimo akobanga liboso na yo. Yeba ke nzambe oza na ye, nzambe kati na yo, cha yango na motu lelo, eza na ndoki te nganga te na kisi moko te wakoki kolonga yo na nzambe oyo aza kati na yo. Amen. Parce que tangu Yesu aye na mokili, banganga kisi pe bazalaki. Ba chef coutumier pe bazalaki. Magie pe ezalaki. Alongi yango ndenge. Amen. Amen. Paul oyo avant zalaki na nguya te ya kotelemela magicien. Mais tango andimeli Christ na acte 13, Paul azoyebisa un magicien ke na minito nazoloba yo magicien miso na yo ekomona lisusu nzela te. Miso na yo ezokufa, miso magicien esalaki nini ekufa. Alors, 3 jours, miso na yo ezokufa. Ozo telemela œuvre de Dieu. Miso na yo ekufaki. C'est ça pouvoir oyo biso tozali nango. C'est pourquoi na koyebisa bino lelo ke nzambe te moto aza sima bapasi na biso. Ezali biso moko. Oyoki ngai. Amen. Ba pasteur te bapasi na biso ezaka mokano ya nzambe. Nzambe kaka. Est-ce que yo penzana mwana na yo boti mwana okozwa musapya mwana no chango na moto siko nzambe nini wana akozala tika libobo mabakongole bobo maka bango siko biso to encourage ka bato wana kete biso ya biso liweza mokano na nzambe lokuta nous souffrons à cause ya babasi ya bato ba précédé biso oyoki ngai oye kobota na libota moko bato ba précédaki yo bakota ki na banzela ya mabe ya bakisi batiko sacrifier libota na kati ya ba maison bino bato bolandi bozo sibir kaka mabala pasi minyoko misala pasi bakanga après bokoya pasteur alobi c'est la volonté de Dieu de preuve ya nzambe ezali mais bapasi tozomona yango te de preuve ya nzambe ezali mwanzela onzamba azolekisa yo me ekoboma yo te oyoki épreuve bayini pe yo batake pe yo me yo ozolonga wana épreuve d'ailleurs esika moko alobi mutu aloba te ke tentation wana eyeli yo nga nzambe mutu natindeli yo aboyi nzambe aboyi alobi soki bino bato mokili mwana sengi lipa opesi lipa opesi nyoka te ebongo nga nzambe nandima nanyokola bino nzambe anyokola biso oyo azondima kotindelaka biso basali ne banyokwamaka akoti kati na Moïse azosouffrir bitumba na Farao nzambe wana aya kovanda na kiti nasepelaka bakongole nde bazokufa basi c'est moi Dieu, c'est la volonté de Dieu bapasteur bandoki. Amen. Amen. Yango moni ba mate koma ko encourager ba sorcier. Bandoki ba jeune moko ba bomiye bokela na ba pasteur aya botea pasteur a lebi nzamba pesaki nzamba azui mwana ya 8 ans ya 12 ans azui epo bakende wapi
mwana oyo ya 12 ans oyo mission ya proximité kuna azana mosala kosala kuna po bakenda ye wapi mwana mote nzambe apesi nzambe azwi bandoki oyo bayebi ke babomaki mwana wana balobi oui nous avons notre pasteur ye akalme mitema ba nzambe apesi nzambe azwi. Amen. Amen. Mais soki message ebimi ke mutu abomi mwana wana koko te bozwi mwana wana ndenge akufi bokekitela koko wana lokolo obomi okolia ye. Amen. Ozolia ye tokokune yo vandawa yo kolia ye bozwi bakwa bokiteli ye po abomi ye po alia bolami bafufu botieli ye loso bobakisi okolia ye na miso na biso lobi akoboma lisusu ndoki abangaka. Tel que vous croyez qu'il y a un seul Dieu, les démons aussi les croient et ils les tremblent. Kalamona mukanda ya Jacques 2:19. Nalingi kopesa yo espoir, courage, na vie ya koyeba ke tango zo tambola outi lo sam ozana mokambi moko ya bien oyebi ko intercéder pour na bomo ino libota na yo makolo no etonsami na moto wa nzambe kobanga lisusu te ko place wana babwaka ki mai ya mpesi bayebi si oyo mwana nzambe onyati mai ya mpesi obeti so ngai ya nini yebisa bango ekosala ngai eloko mon cher ekosala eloko te ndenge nini onyati te ngai te iyo nde oza na ye te soki onyati ekotungisa yo ngai te. Amen. Amen. Nous avons le camp de Dieu et le camp du diable. Bana nzambe bato basalaka fierté ya camp ya nzambe e bana na nzambe bato batiraka bata mokili po baya vers Dieu mais lelo mokili akomi ko attirer bana nzambe balulaka ngambo wana abazana mbongo abasali bo sera en Christ akutanika devant mutu moko azana mbongo ebele mais sataniste kao sera en Christ bakolonga ye akotala kati te makotala matériel oyo yaza nango besoin. Non. Amen. Amen. Il faut tout ça là quand même près. C'est pourquoi nga nazolinga kaka teke nzambe asalelaki Moïse, nzambe asalelaki Anne, nzambe asalelaki Eli, nga nazolinga mikolo oyo nzambe asaleli kombo na yo. Amen. Oyoki ngai? Amen. Ni sika ya Tabita akufaki asekwaki Tabita ekoma nani yo. Ana bande kobota te akoti ekoma nani yo. Remplacer kombo na sika Pierre. Amen. Tukati Pierre zele extraordinaire bisote. Kaka Jacques azoloba, Élie était un homme de la même nature que nous. Amen. Il pria fermant le ciel pour qu'il n'y ait point de pluie. 3 ans et 6 mois. Et il pria de nouveau un homme de la même nature que nous. Élie a les gars de ceci. Amen. Amen. Est-ce que vous comprenez? Amen. Même na kati ya libota, ceux qui bandoki va constater que banoko bandoki va constater que baneve na banieso bazana bango balemba bakosilisa bino. C'est pourquoi chaque mabota nzamba sala ke fort atia mutu moko azala mutu na ye zaboyi. Hein? Ata asambela kate na libota bokuta moko asambela kate mabanga kana yete. So yoki kuna ke ndeko na zobela soupçon ezali ko noko tel abimelie noko ba vantiro na linyango te noko soki ndeko ya lali vraiment biso to koyoka na noko pe abangi alembise singa moto balinga ba boma samedi moya ba boma ili susu eza so bino tout nebi libota moko basalaki na noko na bango moko ndeko mama na bango moko na kimbanse de quoi maman na bango asala alliance ya sorcellerie na mwasi na mwasi ya kopesa ya pesi mwasi ya kopesa ya pesi. Alors na famille na bango balongolaka kaka ba jeune fille i balongolaka bango kana raison moko azwa kizili ake kolongola pam zoko ba préparation ya monde kuna balongoli jeune fille liboso jeune fille bango balongolaka ba jeune fille donc soki jeune fille yango pe ba belle fille soki akufi boyi vraiment quartier mobima po eninga. Alors noko wana mwasi akopesa ye pe apesi mwasi akopesa ye pe apesi kuna bato basila koto bato basila
na kati pe alibota wana bazana mama moko ma pasteur mais ba ma pasteur ya Fuati ya Poite babe ya Poite to ya Fuati ya Fuati ata ya Poite et comment babe na Bipoite zanguba oyo raté nguba mo pasola ka boina kati ya asia moya kolia yezate asia beba Bipoite ma pasteur na Nzambe mais azalaki na ye ma pasteur ya Poite ya Fuati pa balongole bango jeune fille tokina matanga wa otala mwana mwasi bo bato yo bayeba pe bamona pe makamba yebo yebisa bango noko na bino bokota prière makasi soit bongo la motema soit akufa so ite bino bokosi pena libota wana bakanga bango mabala okobota na yo mwana moko okobala te bota na mobali obota na oyo okobala te kuna nyoso bakanga ngo na kati ya clé anglaise pa bakani sikoyo soki botindi moto te bato bakobima na bowumu ndenge nini. Alléluia. Amen. So moni muto azebiseke mon frère bozana bolingo te bino koma botindaka bamoto bato bazikaka papa landela moto wana na fin de compte azana misala mabe akomosa l'évangile ya monde ya ténèbres alemisa motema na yoko yoka yope vraiment Dieu est amour mais Dieu est amour makambo yo totanga ba verset no tozo appliquer ya ye biso to inventer verset te l'effet dévorant comme on a toyoki yango wapi na yebe est-ce que biso to yena l'effet dévorant maman ya ye il dit à Abraham je bénirai celui qui te bénira je maudirai celui qui te maudira yé moto alobi bilaka na be na malédiction na bénédiction yé biso batote et les envoyés de Dieu ba lobaka makambo yonkolo za ko révéler bango nana yena message de vengeance révélé par le monde spirituel. Mais yo, comment vengeance c'est ça, yo te, et ça y'a Nzambe. Eh, kasi, est-ce que ngana loba ke yangai? Yo, le ngana nozote, vengeance c'est ça yangai. Te, lo ya Moïse c'est ça ya Nzambe ya Moïse te. La grâce de Christ c'est ça ya Nzambe ya Christ te. Vengeance c'est ça ya nan, ya Nzambe. Bisoka basali. Ce qui nous a poni au commis gouverneur. Est-ce que ville qui c'est comme yo? On se jouer car rôle au yo ya faire comme gouverneur. On sait la makambo na ye. Ce qui fait ça t'ana arranger mou. A commis gouverneur. Gouverneur wana ko sala bino pe misala ya nan ya Satan. Wana Nzambe kolinga ville za la propre. Bato ba kufate. Sécurité qui tombe. Mosala ya Satan kolinga ville za la poubelle solo leki solo elandi yo. Ekot na motuka. OK na ngoti na ndap. Aux outils pour y misala Satan. Parce que le diable est là pour détruire. Les voleurs viennent que pour détruire, égorger. Mais le Fils de Dieu est venu pour que les brebis aient la vie. Vie ou les connaissances. Oh yo zali kozwa. Oyo kingai. Bota la makambo abela salaki. Avec confiance non c'est pas yande konaï. Alors vite que les amba de konanga to bimsa mo ba saki ya loso oyo ezakuna. To bimsa ba tomate to ya koteka na kopeso quelque chose nzoka zoko sai ulia kota prière yeba est-ce que yaya makambazo le beza solo abela le bise mon grand frère akosala nga eloko te azonga mboka atikala kuna te distraction oyo kindeko bobota mi 3 4 5 6 mususu ake campus ya Lubumbashi mususu ya Lovanium mususu ake na Egypte mususu ake na Maroc mutu na mutu makamba ke kutana ngo yo yebite tango akozonga bino bokokutana pe c'est mon frère na bilongi c'est mon frère mais na mitema makambo eleki oyebite oya Lubumbashi ake akutana na Yesu masi oyo ya Lovanium wa ake akutana na Rose Croix oyo akenda ke Egypte akutana na biloko ya Cobra oyo mususu parce que bato atabo zongi ndaku moko bobangi kolia boza moto moko Egypte ba yebse ke pour régner ndekono ya Lubumbashi fo aleka na monde ya ténèbres po ba évoluer basenga ka bango bato e bato na basenga ka bango fo ba bima kaka na famille na ba proche na bango siko moto azo sacrifier famille asa ya bino il faut mena botalisa mopanga na nini na mopanga moto na nini na moto
bandeko, pas de distraction. Daniel a yiba quitté. A finga quitté. Les sorciers nous combattent à tout salir le côté. Le comment le vision il a dans le soleil à ma pasteur à pointe. Jeune fille à Koufi, ma pasteur à pointe, avec si bandeko nae, elle dit non. Il faut tout somba 20. Tout que nous bon de là, non. Wana ma pasteur à pointe. Nzambe na lola makamna zetu sabi. Siko ba bengi ngai. Nakei. O tala noko asala kabiso boyi asala kabiso boyi bandika la bato bazosila. Alors to yokani to somi 20 to kende ko bonde lai. Na yese ma pasteur à pointe. Yo zo bonde la ye physiquement to spirituellement. Makambo azo saleza molimo mabe. 20 oyo kopesa ya komele ke otika la côté truc indokeza katina yete. Kanga frère boko ta jeûne et prière. Bo sambela bo baby samili mo wana. Soki boke na lilo boko lela. Na pesi bango conseil na simindela na somi. Simananga abengi pasteur mosusu. Pasteur ya loi. Ya poate. Pa pasteur ayi. O tala li kanzito za nango. Pa pasteur nango pendo. Alubi isa mabete. C'est ça noko ya bino. Bimi na mama na bino. Isa mabete koki koke. Basi mi benzela bakei. Ba fokami. Noko vraiment tala bato bazosila. Limbisa biso. Tala. Limbisa biso. Noko avima sang. Afongoli atena monoko abwaki likolo. Pwa! Na famille bato bakokufa lizoso noko ya solo famille bato bakokufa lizoso te yonde okanga kaliwa to fongola kaliwa lokuta ici basimi nzela bazongi ne esengo na famille moto akosala nini une semaine pas jeune fille mosusu ya kitoko koleka oyo akofa liboso alali toke matanga. Ma pasteur azule. Asoye sanga papa soki na yokela kiyo. Papa soki na yokela alali. Ya koleka wana nikito. Amen. Na monde spirituel entre le monde ya mabe na monde ya malamu négociation ezalaka te. Soki omoni ndoki na négociation bazo négocier spirituellement na mutu atata musali ya nzambe musali wana za suspect. Et soki omoni bandoki mibale bazoswana na moi bazokosa bino bobo yako kabola bango soki bokaboli bango mibale na putu baye koliadi yo bakangi yo baye to yako kota bituma na biso pona so omoni bandoki mibale bazobuna keba na bokota sambela Yesu asimba yo après que okaboli bango na putu soki baye bakutana na nani. Et ce qui est na bolingo. Oh, baté à biso l'amour du prochain. Boko kena yo l'amour du prochain. Ah, maman Angel, tika bitu. Ah, papa nani, tika bitu. Na butu Angel abimeli yo. Joseph ayi. Yo yako kota makama na biso nani abenga kiyo. Bato bele bakufi bo. Yesu motei. Herod na Pilate bayoka nagate baswana kama baswana ke yeba nagate mukole comme il faut Yesu akufa batu balo bakotire inoti foto yoka na kamera biso toza bata bokonzi ba décision mwana mobali wana biso bata kosala nini tokozwa bayoka. Amen. Combien de militants bakufi na ba parti politique na distraction que politiciens na wana bayoka nagate na fin de compte ba politiciens wana bayeko yoka yo kembeka yo ke zero. Ni bota na yo ke zero. Nikolo ya kosala bitumba ya kozanga kuyeba na komona. Alléluia. Ya ke négocier poste comme ministre. Boyo kufina. Yo ke na yo pet. Malamu bo kanganga na cause za juste. Malamu bo sacrifier bo bomanga na cause za juste. Cause oyo na kokende lola. Okubi boke ko se retrouver na parti politique. Auquel il fait le parti politique. On a bondé la kimboka wa. On va donc bondé la parti politique. Bondé l'imboka te.
Amen. Preuve na yango leader na yo atiko négocier du poste. Yo kembeka. Mais dans la Christ Zola, ya ko feli biso. Ya bundeli biso, ya solo. Biso peto zo bunda. Mais oya yo leader ati yo kende ko bunda. Kufa na yo ngai nazo koma ministre. Wana parti Zola. Wana leader Zola, visionnaire Zola. Toko kene mbeka ya ba. Amen. Amen. Tosilisa na kotanga verset oyo na bonde la pona yo. Dans la biso. 1 Jean. Chapitre 3. 1 Jean chapitre 3. 6. Ah oui. Toko suka na 9. Amen. Toko suka ta na 10. Yoka. Quiconque a cette espérance en lui se purifie. Le camp de Dieu, c'est le camp de la purification. De vrai amour. L'amour avec conscience et avec révélation. Amour, l'amour du prochain, c'est l'amour avec révélation. Avec conscience. Awa makamlisusu ya amour ya pamba pamba ezalite. Awa bolingo na koyeba kati ya motu ne etadamu. Pona bolinga na nzambe oyo akobalukela ngai. Webi soki ndoki abomi mwana nzambe azwi en plein Alléluia. Amen. Musali na nzambe oyo ngai nazalaki na ye. Kolomoko ake na mboka Equateur. Kokumisa nzambe na stade. Ba invité ye, ba invité pe kacher. Boyoka moki. Musali nzambe ya kokumisa nzambe bato bazo évangile ba bongola mitema, koto ba invité pe kacher moko. Bibili solowa. Musali nzambe ake amati na podium na mbandaka, po abanda koyemba. Atala boikatera badokota kuna pem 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 pem. Batu nyonso batu komi kotala katera. Bayoka évangile to mubulu ekoti na stade. Nazotali songuya ya Yesu Kristo. Amen. Makasi ya basali ya nzambe. Otambola na yango kobanga eloko te. Yesu ayako kuta ba farisien basilika kala. Yesu a neutralisé moyibi na bango, lokuta na bango, motema mabe na bango. Kacheri wana zokot na kaleson. Ba papa ba mama batondi, kache zalaka impoli na kaleson. Kacheri wana bato bazokot. Kacheri akoti babando cha podio. Musala nzambe bazotala. Awa ezali bitumba ya kanya nzambe na kanya nani bosoki nzambe ya ishiwe mbanda kama kokura risu na nzambe na yoka na lubumbasio katera lesi musali ya nzambe bible musali ya nzambe musali ya nzambe no ngana lobaka bokende kozwelanga David Copperfield. Kosuka ba magicien nyonso ye. O a déplacer ka loko eza wa déplacer kebo. Aya nanto zo samela déplacer biso ndenge toza wa mema biso kota triomphal biso to priya tambisa biso bata. Zambe nini wa? Amen. Amen. Usale ya nzambe atali ya micro. Alléluia. Batu basongi amen. Alors bien sika tozalia wa nani azamo konzi batu bazongisi Yesu na kansani bazongisa kache me bazongisi Yesu na mboka ya mbandaka nani bokonzi Yesu msale nzamba lobi yo mopagano oyo boyoki yo nani mopagano fils du diable ese ngai na wuti Kinshasa pona ya kotala yo napesi yo quelques secondes ya minute
soki otiki esika oyo te moto ezokita ezotumba yo soki moto etumbi yo te nakoyembelaka ye lisusu te azosilisa maloba katiera komi azoyoka miloko ekomotambola ye na nzoto bokanga tokende podium elongo nani alongi betela ye nani maboko amen soki alongani te biso tokoteya lelo mpo bakozala kaka me binakozeteya linambandaka bokimaki avugaka mibeko oui. Oh, vous le savez. Wana okomi na verset combien? Na 5. Na combien? 5. Ngana lobaki obanda na 6. Quiconque demeure en lui ne pêche point. Kasi ozalaki wa tokei. Quiconque pêche ne l'est pas vu. Alors et ne l'est pas connu. mutu nyonso azakati na yesu asumukaka te oyo asumuki ayebi ye te amona mpe ye te nga nakomi makambo oyo koma tokoki kokarese masumu kojustifie ye kopesa ye kobongisa ye koma tokobongisa ye ennemi ya modele wana bavene lokola masumu koma tokobongisa ye abebisi bagénération na bagénération comment akokoma nini na biso comment mandeko comment amen soki policier moko aza na misala mabe abomi congolais moko ake na église oyo bapaster alobi na koyambo te ake église mosusu na koyambo te ake église mosusu na koyambo te akoyebake makambo ya sali eleki mabe soki bakonzi bagere mboka malamu te ake na katolike eboyi banga awa tokosalela bino mese te ake na protestant akutana ekofoto ekofo paster ekofa lobi te awa ngai te ake na réveil elobi te ake na bevalongo te kimbangi te nini te bogere mabe bobomi peuple de Dieu nzambe aza contre bino est-ce que bato oyo bakobanga nzambe te mais soki katolike aboyi bango yo reve obanda omikumisa koyamba bango okomisi bango motu makasi soki protestant aboyi mabe na bango kimbangisa karese bango opesi bango motu makasi moye babongwana ekozala te mpo bayebika biso ata yo vengeance oboyi biso réveil tokopese mosolo akozwa biso mboke kokufa amen mwana ye papa mama matape papa atuni mwana osalaki nini alobi nasalaki devoir te mais mama matape papa alobi te mama asali bien eza mpona avenir na yo sala badevoir mpo lobi ata toza te okoma moto soki papa asimi mwana na loboko akei yo mama tala na mwana na ngai te biloko ozosala onakende osala na bana bandeko na yo esili mwana oyo akotosa lisusu mama te amen basali na nzambe ya solo bazala ngambo moko me lelo tokomi oteyi na yo contre motu te oswani na motu te omonika motu moko azokomela na internet oh jésus est amour bino boza na bolingo te wana paster mpo nani mpo ndeko na ye akomi depute na nzela ya lokuta ya seni andimi lokuta wana alobi te eza mokano na nzambe abandi sikoyo kolinga lokuta wana koatake yo paster amen boyoka lisolo moko jean ayebisi yesu nayoki bato bazobengana milima mabe na kombo na ye tobelela moto etumba bango yesu alobi te jean bato wana baza contre biso te baza pour biso omoni esika wana ntango yo okokende okokuta bato basi babongola mitema olie babundisa yo bakoyamba yo na pete baza contre biso te baza pour biso bongo te est-ce que pasteur azo karese masumu ya ndeko na ye
Nzambe pas ko caresser masumu wana. Te. Nzambe ko caresser à côté. Shadrach, Meshach, Abednego, basala ki eloko te. Ba yiba kité, ba boma kité. Même qu'il est décidé na songi il y a ba sataniste bobo ka bango na moto. Ni était l'intervention de Dieu. Bandeko mele ba koma makala. Ndeko kangama na nzamba intervenir na ba problème na yo. Pour passer vie sur la terre selon vrai mokano ya nzamba. Oyo asumuki amoni yete ayebi pe yete. Après Petits enfants, bana na ngai que personne ne vous séduise. Mutu akosa binote, mutu aséduire binote, oui. Celui qui pratique la justice est juste. Oyo nyonso aza kotambola na bosembo aza sembo loba amen, eh? Amen. Oui. Comme lui-même est juste. Lokola ye moko aza moyenge beni. Amen. Bon, sikoyo lelo maître avocat moko asambelaka ni église ya Christ bate ya kaye la justice. Maître avocat ke kokata likambo client na ye na ezala parquet ezala na tribunal. Bon, client na ye mbongo bayokanaki akopesa ye $250. Bon, adversaire na ye kuna azana mbongo moko ya kosakana te mais faut azwa tort. Avocat ya ngambo wana po avocat basalaka bongo soki boyebi te. Avocat soki boza na problème bakutanaka les deux avocats po balekisa corruption. Ba avocat oyo bozomona oyo ba défenseur opesa ka mbongo na yo mais abaluseli yo dossier. C'est pourquoi tozote ya po ba avocat ba bongo la mitema makambo ebongo. Amen. Amen. Okomona adversaire aya yebseke mon cher dossier na zana mwiza ya mbongo ebele. Yo kokufa pauvre osomba lopango te. Dossier ya mbongo ebele. Qu'il y a promettre biso $1 million. Yo ndima kaka oninga na yo akoya 1 million sans te mentir ngai na bozotan yo za notan atali kilia na 250 atali ndako kosomba atali mbongo avocat makari kari ba quel sous na parquet na ba magistrat na ba procureur mon procureur juge dossier o eza ya mbongo ebele ozana 500,000 il suffit ka akoyi yesil nde ba dossier koma ya cop justice les sous mes dossiers koma ya nini ya cop c'est ni omoni lital ozana autant sala boye sili yo ozana autant bako sala biso logo te yo moni peuple congolais ya tellement des jours kaka ko yo kalembi dossier koleka wana bino nzamba koleka dossier bomano moto kunda nzamba koleka dossier sala ba fausse commune nzamba koleka dossier te. Un jour, mi quoi y a batouane et Kobima. Zambé ou appelé Alexa dossier. Ça, Alexis dossier, combien juste? Dossier à Nabot, Alexa Giango. Nabot a coupé, pas c'est yélié. A Kabatikal n'a moissonné Basoli à Basomé. Même l'école le Landaki, Zambé a frappé à Kab. Zambé Alexa a dossier té. Amen. Oya Salima Ben Amoko Nkola Kolandaye. Amen. Juge, yo tripoté na yo. Mais dossier, wana Nzamba Alexa. Nzambe bozomo kangama na ye c'est un vrai défenseur aleki ba avocat na biso amen aleki bango okomona avocat ya le misi dossier okomi obenge na téléphone je vais te rappeler obenge na téléphone je suis à Matadi naza na Kinshasa asi azui supo na ye mbongo na ye ti dossier komi ka ba condamné yo ba botoli yo immeuble ya bino papa no atikaki oyoki ngai amen. Oyo ayebi nzambe pratique la justice. Ako katalika mona bosem. Ndenge esengeli. Babengi magistrat serviteur de Dieu. Si ko tang magistrat qui est devant un problème, n'importe quel problème, akati ya mona faveur ya kobanga monduki. Apesa victoire et pas ya moto monduki. Oyo apesa victoire na pauvre. Ndenge esengeli. Ya BBC. Après botel que tout magistrat vient de Dieu, serviteur de Dieu. Yango wana. Si bazoko sabino. Amen. Bazoko sabino. Awa to ligi les choses kate ke akota ka prière, awa to ligi misala. La pratique. Mon gouverneur ça me la kawa. On a Philadelphie, ça va. Outi prière bon.
kende ko vana na bureau siko pratique ale boza mitu watoto tambola na vie to contrôler ville papa utaki prière bate ya salité oh te biso bate ya salité te biso nom de Jésus-Christ la salité ote yaka papa omoni makambo eza okolongola ngolelo na maboko non bakosa biso te bato bakomi ko profiter sima kombo ya Yesu pour ba aveugler bato ba magicien bakomi ba prophète sima ya kombo ya Yesu pour ba aveugler bato. Un peuple aveugle destiné à aller felo nde bakozala ba kilia ya bato. Amen. Pour avocat non corrompu, procureur corrompu, magistrat wana corrompu, et juge akokata likamna bino corrompu, yo mobola okofunde pa ya nani. Oh, soki avocat za corrompu, okozwa dossier meni esika mosusu. Siko kune kozala kaba coup de téléphone non, omoni emoji je loko wana ezabo, yo parna yo ezabo. Donc classe nyoso batanga ki e koma nango ba coup de téléphone. Téléphone de Nzambi. Pour classe bokumisa ki biso ke bosala droit ya mboka ni. Amen. Amen. Tuzusili ça. Nelo na loba ngamu na zo bonela pona. Et le bini. Celui qui pêche est du diable. Boyoki? Mamatanga makasi. Celui qui pêche est du diable. Celui qui pêche est du diable. Celui qui invoque les ténèbres est du diable. Celui qui vole est du diable. Celui qui est corrompu est du diable. Celui qui dit le mensonge est de qui? Du diable. Eh ben déco. Bisoté. Du diable. Celui qui pêche est du diable. Sorcier. Ndoki kolia koloka kokanga babiaba. Il est de qui? Du diable. Tangi la biso. Car le diable pêche dès le commencement. Satana ye mutu abandaki kosomuka. Nde entraîné bat. Amen. Amen. Alors, celui qui pêche est du diable. Celui qui dit les Congolais est du diable. Celui qui négocie, la négociation satanique diabolique est du diable. Celui qui vole est du diable. Alors nous avons des juges du diable. Nous avons des procureurs du diable. Nous avons des généraux, des ministres, des présidents du diable. Nous avons des pasteurs, des prophètes, des apôtres du diable. Tout ça fait un peuple, il y a Satan. Un peuple, il y a Satan, Bazali. Peuple, il y a Satan, Bazabanan, ceux qui n'ont pas une position. Amen. Amen. Abomi, après quelques jours, au lobby, abomi, biso. Quelques jours, mon bomi aïe, le biso à 1000 francs. Quand alors, bando le canapé, wa yete, mon taboma qui yete. Un peuple du diable. Nous avons des partis politiques de qui? Du diable. Le leader de la parti politique, au nom du peuple. Mais ceux qui vont se retrouver à la société au nom de qui? Du peuple. Bizarre. T'as la terme qui toque. T'as la parole qui toque. T'as la discours bazala kanango. Moi je ne comprends pas comment les peuples congolais banda au kose banda kala tilelo misuna yezo fungamati. Pardon, tokola. Si c'est la mission, celui qui pêche du diable. Le diable a péché dès le commencement. Et le Fils de Dieu a paru afin de détruire les œuvres du diable. Amen. Le Fils de Dieu a fait quoi? A paru afin de détruire les œuvres du diable. Bon, wana yeso sangi boli. Azana boli moté. Wazo détruire misala Satan. Bon, misala Satan ezani. Batangi la biso. Misala Satan oyo. Ezakati na batute. Sikati na batu. Tangu Yesu aye, bokati Satan nini na bandolo. Ezayi ba pharisien. Tanga Matthieu 23 bando détaillé misala Satan kati na ba pharisien. Alobi baye ko langai. Boza la telo ko ba pharisien hypocrite. Balingika ka sultani. Balingika ka bakita liboso. Nzoka na mitema na bango baza bankoi. Balingi ba dim na ba offrande. Nzoka ko luka via peuple bika balinga kangote. Wana Christ. Siko awa fingi bango fingite. Amen. Amen. Tellement na bonne la pomade.
Kolo Yesu aboya kamoto te Atayo salima bendenge nyoso akobenga yo solo Oya ebaina ye Akobongola yo koma mosatu Nkolo Yesu aboya kamoto te Atayo salima bendenge nyoso akobenga yo solo Oya epai na ye Akobongola yo koma mosatu azali koluka bapate na Yesu babunga kikala na kati ya lopango yokozonga epai na Yesu yokogota na kati ya lopango loba nkolo Yesu Nkolo Yesu loba motema na ngai endimela yo motema na ngai endimela yo mokonzi mpe mobikisi mokonzi mpe mobikisi bayambisaki ngai yo bayambisaki ngai yo balobaki na nga boye balobaki na nga boye nayambi Yesu nayambi Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi kasi lelo nalongoli lokola nalobi oza mokonzi mpe mobikisi na ngai po lokola ekozala bongo te melelo nalobi nkolo Yesu nzambe ya solo ozali mokonzi mpe mobikisi na ngai molimo mosantu oza nguya oyo epetolaka ngai oyo erevelaka ngai oyo etambwisaka ngai moto na yo ya vengeance elata ngai ekamba ngai loboko na yo esimba ngai esembolama likolo na ngai bomoi na ngai ya libota na ngai ya mboka na ngai ezala mokano na yo ezala mokano na yo ezala mokano na yo maloba na ngai edétruire misala ya satana makolo na ngai edétruire misala ya satana maboko na ngai edétruire misala ya satana losambo na ngai edétruire misala ya satana esprit saint kati na ngai lelo oza mokonzi oza nzambe oza moto oza bosolo ozali bomoi ozali elonga nalongi à cause ya grandeur ya présence ya molimo mosantu loba nalongi à cause ya justice ya nzambe loba nalongi à cause ya kondima na ngai epai na yo nzambe na bomoi nalongi maladie nalongi sorcellerie nalongi envoûtement nalongi esprit de mort nalongi badémarche bacomplot ya banguna ya bangangakisi nalongi bayini ya mboka Kongo nalongi bikeko ya monde ya ténèbres moto ya lola ekita ezikisa misala ya satana oyo nyonso eloko nyonso eza ya satana ekoti na mboko ekoti na libota na ngai po enyokola moto ya lola ekita sikoyo etumba yango mopanga na nzambe etelemela instrument ya monde ya ténèbres nzela nyonso balingaki koleka balingaki kozwa contre ngai contre basantu contre mboka na ngai mopanga na yo etelemisa bango ezongisa bango epanza bango au nom de
la foi, au nom de la parole. Et l'okonyos, na bomo inangai, eza ya nzambe te, na boyi yango, na bana nangai, na libota nangai, na mboka nangai, eza ya nzambe te, na boyi yango, bokonzi nyonso, na mboka nangai, eza ya nzambe te, na boyi yango, na longoli yango, nzambe na bomo. Boza juge ya bomo inanga. Devant ma problème ya mokili o. Na senye intervention na yo. Soki na keko samba. Na bando na mokili. Bakoza la corrompi. Na ba avocat ya mokili. Bakoza la corrompi. Na ba juge ya mokili. Bako changer dossier. Sala avocat nanga. Sala défenseur nanga. Sala sauveur nanga. Sala défenseur ya mboka nanga. Ya libota nanga ezala na butu ezala na moi zambe na bomo bange ngai bange libota nanga bange mboka nanga bange dossier nanga bange santé nanga bange bitumba nanga bange santé nanga bange losambo nanga oya no la biso oya no langa au nom de la parole maloba na nzambe oya loba oya pambolaka epambolanga oya elongisaka elongisanga oya ekangolaka ekangolanga na maloba na yo miracle ezali na maloba na yo bamystike ezali ngai na ndimi maloba ya bosantu oyo ebimaka na monoko na nzambe maloba ya bosantu oyo etombolaka etombola ngai oyo ebatelaka ebatela ngai ebatela mboka na ngai oyo ebundaka ebundela ngai ebundela libota na ngai ebundela mboka na ngai mopanga na nzambe oyo elongisaka elongisa ngai elongisa libota na ngai mokano na nzambe mokano ya solo ya nzambe ya solo ekokisama na bomoi na ngai oyo nyonso aza na makanisi malamu mpona mboka na ngai zala nzambe na ye zala nzambe na ye batela ye bundela ye moto ya lola etambola na baveni na barompoint etumba misala satana etumba oyo nyonso bakloni oyo nyonso bakundi ezika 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 au nom de la foi tikala kimia na bondi la nzambe mpona yo kolo alingaka ngai na bondela ye wete akokisa mokano na ye kolo yesu alingaka ngai na bondela ye opwete akokisa mokano na ye kolo alingaka charlelo abondela ye wete akokisa bilaka na ye kolo yesu alingaka ngai na bondela ye wete akokisa mokano na ye nzambe ya vengeance lobi osali miracle en tant que éternel de la loi en tant que le Père de la grâce. Et aujourd'hui, tu es avec nous en tant que l'Esprit vivant, grand créateur, tout cette puissant, la force et le miracle de la vengeance. Tala libota o baye pai na yo pene ya mosali na yo opesi biso makoki pe maloba ya kofongola pe ya kokanga. Tala tina banda na ndeko yo aza na loboko na ngai ya mobali kino na ndeko aza na loboko na ngai ya mwasi nzambe na nguya nyonso par la puissance de la foi à la parole sainte de Dieu porte nyonso oyo ezalaki ya kokangama kombo na Yesu ekoma clé na ngonga oyo efongola baporte wana ezala baporte ya bénédiction oyo azalaki na insécurité totale spirituellement et physiquement mystique ya nzambe na bomo ya molimo mosantu ya ngolu ya Yesu Kristo esécurisé moko na moko azani sikoyo ba armée na yo o bapundaka bitumba babundela libota oyo
loboko na yo oyo opéraka miracle na moto abotaka te aboti, na moto amonaka te amona, na moto ayokaka te ayoka, na moto asalaka te asala, na moto abondelaka te akoma kobondela, yo akompanyaka bato, obakisaka force kati na moto po moto akoma moto na valeur. Moto nyonso ayawa aza na problème, ezala oyo akolanda nga na mosika aza na problème na ye, Zambe na nguya solution ya ba problème na biso au nom de la parole, au nom de la grâce de Christ. La solution elanda bana na yo, la solution forcée imposée par la puissance de la parole. Écoute la moko na moko oyo azalaki na problème na ye comme solution. Amen. Oyo azalaki na maladie na ye comme guérison. Amen. Oyo azinga makini esprit de mort, résurrection est remplacée esprit de mort. Amen. Au nom de Jésus-Christ. Oyo azalaki condamné, azala délivré. Oyo azalaki maudit, azala béni. Molimo akobange disparaître na mitema ya bana na yo. Zambe na bon mon présence na yo et paie sa force puissance et accomplir maloba oyelobi avec Dieu nous ferons des exploits. Amen. Il écrasera nos ennemis. Bana no balonga na butu, balonga na moi, balonga na tongo, balonga na pokwa. Au nom de Jésus-Christ. Batambola na kombo na yo. Et mbula oya 2019. Ezali mbula ya victoire na kan ya ba oyo nyonso yo simbi. Amen. Pambola manzambe na nguya nyonso. Esengwe tonda na motema ya moko na moko. Amen. Kopika ye tonda na motema ya moko na moko. Mopanga na yo ya vengeance évangile bota o. Amen. Enfin que to yeba na mboka oyo ete yo zalinza. Amen. Osokisaki makasi ya Farao. Okwesaki Goliath na libanga. Kolo na nkembo otelema. Onyosa telemi na nyoka ya tener. Onyosa telemi na bikeko na ye. Tika ete mopanga na yo ekata moto ya bikeko, ekata moto ya banyoka, enfin que bana na yo bakoma libre. Au nom de la grâce de Jésus-Christ, Amen. Amen. Loba Amen. Amen. Nalobi loba Amen. Amen. Kolo na biso apamola bino, tobetela ye maboko, po atankolo e pona lelo, toyebi na kosuka wana, okopambola ndeko de gauche à droite. Dimanche tokozala awa na bino po na kopambola pe kokomisa nzambe na biso à partir ya 7h. Kolo apambola bino. Esprit tout cette puissant, everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit, à toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, lumbe lumbe. Oh, ezali prophétie. Il y a tant de vengeance. Tosa mungongo na nzambe mokili. Tosa mungongo na nzambe. Boyoka message. Il y a tant de la fin. Peya débit à temps. Pour la bateau mabe. Pe bateau malam. Hey. Oyo nde moto. Totika kipomba ya mpamba. Oyo nde mai. Totika kipomba ya mpamba. Oyo nde mopepe kusuka. Esangani basila kusuka. Ekomi molunge. Yango to bengi. Lumbe lumbe. Mwete mwete. Réchauffement climatique au Congo. Mokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi. Lokola Pharaon suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate Kore datambira
bakutanaki na lumbe mpe mwete yo mpona nini oyokaka te yo ezala na temps ya grâce Ananias na Safira na Elimas le magicien bakutanaki na lumbe yo awa mpe na vengeance mwana na mwana benda yo mpe ya mikebisi kasi bana na nzambe bozala tranquille boza na problème na moto te Pokola suka ekozala na Afrika, pokola suka ekozala na Europa, pokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboyaki conseil yo bunda sikoyo mama mwete bunda na mota lumbe mama mwete na mai yo lumbe mama mwete mpe na mopepe kangaba lumbe mama mwete bien aimé fongola motema na yo changer position pokola suka ekozala na bandoki, pokola suka ekozala na barishe, pokola suka makambo ye mabe politique mokili echauffe yo lumbe mama mwete lumbe mama merci éternel yo lumbe mama mwete merci mon père sereba lumbe mama mwete merci esprit tout cette puissant mama mwete mutu na mutu na libaya ya jugement omoni esika tokomi pokola suka ekozala na lifelo, pokola suka ekozala na lifelo, pokola suka ekozala na lifelo yo yo pokola suka ekozala na église, pokola suka ekozala na église, armée ya justice ekozala na église esi ekiti yo a mettre fin na makambo nyonso tuna bango venger bango juger bango les jours vengeance kanga bango de l'éternel vengeance kanga les jours de mon père aujourd'hui c'est le jour de vengeance okoéchappe ndenge nini ndeko na ngai tolobaki banda kala oboya ekoyokela biso tala sikoyo mokolo ezali ekozala somo mingi, mokolo ezali ekozala na Kinshasa, mokolo ezali ekozala na Katanga, okokimela wapi mokolo ezali ekozala na est ouest to nord mokolo ezali to na sud ekozala na Kasai mpo na Afrique ebebi yo